Oui, shalom, shalom, peuple de Dieu, shalom, bakristu nyonso na sena moi. Vraiment, tika nkolo na bomoi apambola biso lisusu na mokolo kitoko nzambe oyo a permettre lisusu toso kutana na après-midi ya lelo. Vraiment, nazopesa ndeko nyonso shalom, nazopesa ndeko nyonso bonjour ou bonsoir. Selon ngonga oyo nyonso malendisi oyo ekokomela yo esiko zwami. Vraiment nalingi lisusu na lisusu na après-midi ya lelo na malendisi kaka ndenge nazoloba ke tosungana kati na bonzambe. Malendisi na biso ezali 100% bonzambe. Malendisi na biso ezali pona kombo na Yesu Masiya de Nazareth etombwama. Toye kaka kolendi na ye kaka kosunga lisusu komema lisungi na ndeko moko na papa moko na elenge moko na mama moko oyo azali na baton compliqué. Vraiment ndenge nazoloba lola ezofuta nango, lola ezokontinue kosala biso bolamu. Tika vraiment lola epambola mabota nyonso ya bakristu, lola epambola ndeko moko oyo akolandaka ngai mpe azolanda ngai na nzela na lisungi ya malendisi na kombo na Yesu. Vraiment nzambe akanisela ndeko moko lola continue kosala biso bolamu parce que ngolu na nzambe bolingo na nzambe esili te, bonté na nzambe eza nanu épuisé te. Vraiment merci bien aimé dans le Seigneur. Ngai ndeko na bino, ngai sœur na bino, ngai mwana na bino, ngai mama na bino, ngai leki na bino, ngai yaya na bino. Donc ngai moko kati na bonzambe, kati na tata na ye kopesa mutu moko lisungi, na ye komema lisungi na mutu moko, na ye komema lisungi na libota moko o ezali koleka na batan compliqué. Ndenge na lobi kaka tosungana, makomi lobi tosungana les uns les autres, les forts soutenaient les faibles. Na lobi te ke boza ba faible, mais na lisungi oyo ekosala ke mutu moko quelque part azalaki abati, quelque part azalaki vraiment na makasi nyonso anzoto esili ye, moto wana azwa makasi lisusu na après-midi ya lelo, azwa makasi parce que nzambe alingi biso bana na ye tozala malamu, to vivre na paix parce que ye asaleli biso projet ya bonheur non de malheur. Baneko kati na bonzambe vraiment na ye lisusu na après-midi ya lelo pona kolobela sujet moko oyo etungisaka beaucoup plus bana na nzambe, etungisaka beaucoup plus mabote ebele ya bakristu. Moto zoyeba te nasala nini na likambo moko boye, nasala nini nasalaki nini. Moto akomaka des fois na ba jugement ye moko azoko se traiter fortement, aza trop dur na ye moko. Par contre Bible ezobisa biso notre Dieu il est miséricordieux, azanzamba mawa. Oui, nzamba azanzamba mawa, azanzamba mawa. Oui, nzambe alobi, Bible lobi na biso nzambe alingaka masumu te mekasi alingaka basumuki. Oui bandeko na ngai. Oui, lelo ozomona ke okomi mosumuki, lelo ozomona ke mokili ezo juge yo, mokili ezo peso bakombo bamoni yo penza ke yo pena mosumuki numéro 0. Yo moko moni ke na makambo moko boye nasalaki, est-ce que vraiment nzambe akolimbisa ngai, est-ce que vraiment na ba situation moko ekomeli ngai, na ba faiblesse moko ekomeli ngai, est-ce que nzambe azana ngai elongo, ou bien nzambe atiki ngai, ou bien ndengeni na bimili banda nzambe, ou bien quoi. Bien aimé ozotungisama na kati na ba inquiétude, donc na kati na ba culpabilité. Na ye na sujet moko na poko lelo pona koloba culpabilité. Oui, bien aimé dans le Seigneur, biso bana na nzambe tolingi tout le temps ko se culpabiliser. Donc voilà, culpabilité ça arme moko vraiment trop dangereux, vraiment trop dangereux même. Les armes moko ekoboma yo na petit feu. Ils ont bomo malembe jusqu'à ce que okufi, donc okepeli felo likola culpabilité wana. O se culpabiliser na situation moko boye komeli yo. O se culpabiliser na eloko mo accident moko boye se présenta ki. O se culpabiliser na faiblesse moko boye e komela ki yo. Ndeko nanga. Oza oui. Nazo tolérer ma bête, mais nazo lobake, ça peut arriver. Ça peut arriver likamoko quelconque comme Elio, ça peut arriver faiblesse moko quelconque comme Elio, ça peut arriver bande konanga katina bonzambe. Nalinka na ipsa ndeko moko, nzambe na biso azali nzamba seconde chance. Oui, nzamba seconde chance.
papa na biso aza méchant te ndenge batu mususu bayebisa nde batu mokili emonaka. Oui, il est lent à la colère, riche à bonté. Balobi te ke na kati na lan na ye wana na colère na ye wana aza penza na temps nyonso, donc aye na yo na bopete nyonso na lenteur nyonso azoyamba yo mpo oza mwana na ye, oza mosumuki. soki basumuki bazalaki te, peut-être Seigneur Jésus-Christ alingaki koya te, parce que mokili eza na kati ya basantu bazovivre mabe eza te. Yesu Masiya alingaki koya kokufela biso te, alingaki kozala sacrifice expiatoire te po biso tozwa bomoi tobika ngolu. Bien aimé, à cause ya mabunga, à cause ya masumuki, Nzambe abomaki mokili, abomi mokili na moto, abomi mokili na mai. Oui, amonaki ke oui, nakoka suko boma te, mwana na ye ndimaki koya, atindeli biso mwana na ye po aya kosunga biso, aya ko racheter biso basumuke. Après-midi alelo na ye kolobela culpabilité. Na lingi na lobela deux personnalités. Na kati na Bible, toza na deux personnalités. Toza na Pierre, toza na Judas. Oui. Peut-être vous se poser question. Pierre na Judas, après-midi lelo. Basali susu nini, balinini olingo lobela biso, mama Emi, sœur Emi, mwana na Nzambe, servante de Dieu, nini olingo lobela biso, après-midi lelo. Oui, ndeko na ngai. Bible ezobisa biso tozala na esprit ya repentance. Na place ozala ose culpabiliser. L'attente d'esprit à repentance de konangai. Zalan esprit à repentance. Repentance est kotinda yo au telema. Repentance est kotinda yo au hérité royaume. Repentance est kotinda yo nzamba sepela na yo. Oui, bien aimé, tozo tala na Bible. Tozo mona makomi. Nzambe abengaki David l'homme selon son cœur. Mais ce qui total li ba dégâts roi David a salaki. Nandimite roi moko na Bible asalaki ba dégâts lokola roi David. Bakoki pe kozala pe bakoki pe kozala te po Bible ekoma nyonso te toyebi pete. Oyo biso tomonaka yango kaka tozo ko interpréter. Yango na ina après-midi lelo koloba. Soki David azalaki un esprit ya repentance chaque fois soki asali mabe abanayi ko se repentir. Oui, azalaki mutu. Oui. Jésus-Christ c'est moko lobi. La chair est faible, mais l'esprit est bien disposé. Ndekonanga. Nzoto oto otambola nango. Nzoto o enveloppe oyo. Et ton disami na ba faiblesse belé. Enveloppe oyo. Oui. Enveloppe oyo ngana yo. Oyo eza na enveloppe. Oyo eza important, oyo eza na kati. Oyo eza important am na yo. Oui. Nzoto oyo ekozonga nango na mabele. Mais am na yo ekokende ko rendre compte pa ya mokeli na yango. En tout cas, pour que musikate na lingi to partager comme na lobi karake de na lobaka chaque fois mais eza malin d'ici 100% bonzambe na bonzambe donc bonzambe na bonzambe lola ezo futa nango donc voilà faut umela toujours na bonzambe pour kola zo continuer ko sala biso bolamu lola ezo continuer ko sala biso bolamu donc to demeurer toujours fidèle et to demeurer toujours na esprit ya repentance. Non à culpabilité. Ndeko nanga, yozo se culpabiliser. Na cité contenu citation moko boye. Likambo moko boye. Na ningi na ebiso kanga lendi so na après-midi lelo. Dieu il est juste et fidèle. Na mutu o a reconnaître mabunga na ye. Oui, so ozo reconnaître mabunga na yo et puis otiki o se repentir. Otiki yango. Olandi droit chemin. Tata aza juste et fidèle pona kolimbisa yo. Ndeko nanga na après-midi lelo. Nangina lobela deux personnalités ndeko na biso Pierre na Judas. Nangina lobela personnage mibale o ezakat na Bible ya ndeko na biso Judas. To mona ki Judas atekaki Jésus. Biso stoyebi histoire. Toyebi pe Pierre awangana ki Yesu. Oui. Apôtre munene mais awangana ki Yesu. Bien aimé,
to condamné te to ça esprit ko condamné te mais ce que zala qui pe na place wana ngana yo peut-être pe to linga to koma na niveau oyo Pierre akomaki ndeko nanga soki to tangi makomi tango zo mona ndenge bazo maltraiter bazo bête à Seigneur bazo bête à maître bien aimé nanzimite yo ko lingo zo place na ye ko fimbo wana o Bible zo ba donc fimbo so ba beti fimbo ba fimbo ezo pikola misuni nzoto donc pour sona misuni ezo sauter ndeko nanga même ata yo o wangana même ata ngai na wangana so nazalaki n'époque wana na ngana wangana sans plus tarder to ke na makomi totala oyo molimo na nzambe alingi alobela biso na après-midi ya lelo concernant histoire ya ndeko na biso mibale ndeko na biso Judas na ndeko na biso Pierre totanga yango to comprendre makomi bongo to continuer na malendisi nalingi natanga maloba na nzambe mais nalingi natanga muke natalisa batu natalisa ndeko moko culpabilité eza nini culpabilité ezali eza conscience ya mutu oyebi ke likambo moko na salaki oza conscient mais oza conscient na likambo yango mais okomi ko se condamner yo moko okomi ko se condamner sans que nzamba condamner yo okomi ko se juger sans que ba juger yo oyebi ke likambo na salaki ezalaki mabe eloko moko bosongisaki esalaki ezalaki bien te au lieu de se repentir mais okomi ko se condamner yo moko au fur et à mesure zo se condamner okebi pete boy bu okufi pe okena ngopeli felo tellement moni ke likambo na sala eza tellement grave est-ce que nako mériter pardon o sa likambo moko na société na famille o sa likambo moko na entourage na ki amitié omoni ke okomi ko se culpabiliser olobi ke est-ce que mutu va kolimbisanga est-ce que ndeko akolimbisanga est-ce que frère ou sœur akolimbisanga est-ce que maman ou papa akolimbisanga ndeko nanga oui Bible ebiso to limbisa Jésus si ba pot ba yikolina to limbisa eloko nyonso tozala na esprit ya repentance to fungola pe motema o se repentir o tiki likambo yango pe continuer chemin. Définition repentance c'est linko le banabiso le biso a na nini na dictionnaire le binabiso culpabilité non culpabilité oui culpabilité linko elexibiso awa la culpabilité a pour racine les mots grec hypodikos qui signifie être sous un jugement et souffrir les conséquences ou la punition de ses mauvaises actions. Ce sentiment d'être en mauvaise relation avec Dieu. La culpabilité a pour racine le mot grec hypodikos qui signifie être sous un jugement et souffrir les conséquences ou la punition de ses mauvaises actions. C'est le sentiment d'être en mauvaise relation avec Dieu. Oui. Aussi culpabilité, on dit que naza suna bonne relation tena nzambe, relation na ngana nzambe katani contenu ya likambo songolo na salaki. Na yeko la kisabiso na yeko memelation après-midi alelo deux personnages na kati na Bible. C'est que Bible ezola kisabiso awa. Na Matthieu chapitre 27. Bible ezola kisabiso awa. C'est que Pierre awangana ki Jésus. Pierre awangana ki Jésus. Awangani Jésus.
awangani Jésus et salike à reconnaître que Jésus a yebisaki ye okowangana ngai. Natangi makomi na kombo na Yesu. Natangi makomi na livre ya Matthieu. Matthieu chapitre nango. Matthieu 22. Non. Matthieu 26. Na verset nango na kekaka na nazui verset 74 na 75. Alors il s'est mis à faire des imprécations et à juger. Je ne connais pas cet homme. Aussitôt le coq chanta. Verset 75. Et Pierre se souvient de la parole que Jésus avait dite. Avant que le coq chante, tu me régneras 3 fois. Et étant sorti, il pleura amèrement. Amèrement. Pierre allélie. Okokotanga pour la bonne compréhension, okokotanga makomi na livre ya Matthieu, na chapitre 26, eza moulayi, bana na premier verset et ceux qui na verset 75. Otanga histoire pour comprendre la bonne compréhension. Ndeko nanga, Pierre awangana ki Jésus. Biso stoye biango. Mais Pierre awangana ki Jésus atikala ekaka na situation wana te. Au moniteur déjà Pierre abimi à kekolela. Bibelobi était sorti, il pleura amèrement. Alléli makasi. Donc kolela wana eza acte à repentance au Pierre asalaki. Pierre a se repentir à kanisi maloba au maître na lobaki alobi na ye kaka na butwa lelo avant soso le lambala misatu okowanga nanga. Bien aimé, mbala boni yo wangana déjà nzambe. Mbala boni yo wangana déjà likamoko quelconque. Est-ce que tango wangana ka? Esprit wana ya repentance ya kakati na yo. Olobake na sali mabe na se repentir na likambo oyo ndeko nanga. Peut-être le mususu pe okoti na yo okoti na yo na culpabilité. Okomi ko se déranger, pourquoi na sali boye, pourquoi na zongisi boye, pourquoi na lobaki boye, okomi ko sala jugement yo moko pe okomi ko se condamner. Non muta condamner yo te. Eza lokola femme adultère. Tant ba mema ke na makola Jésus. Po ba lapider ye. Jésus ayebisaki batu non na sala mabete, atombola libanga bamba mwasi oyo. Mutu nyonso na miniti wana Jésus bibelobi Jésus azo komana na mabele. Mais tant Jésus bana o komana mabele, mutu no sazo se retrouver na likambu na ye. E songolo pakala yo sala ki boy na buto lelo kuto zongisa bo sala ki bo. Mutu na mutatali déjà mutu ayebi makambu na ngande nini. Ole a lapide mwasi wana lapide su mwasi wana te. Ba déposa ki mabanga bangono so bakei. Jésus alobi wapi bato bakonda bayaki kofunda yo. Bato bakondana ki yo. Wapi bango bazala kitabinga pe na condamné ote. Vas-y et ne pêche plus. C'est-à-dire que tango sali mabe ndeko nanga zonga na repentance. Zonga na repentance, repens-toi. Zonga na repentance. Lela Bible zep sabiso to pasola motema, to pasola bilamba te. Motema, Pierre allélie amèrement. Allélie. Pene akufa. Pene akufa, Pierre allélie. Amèrement, allélie mabe na ye.
comment nako wanga na maître ndeko na ngai. Pierre azalaki na esprit ya repentance ndeko na nga. Eloko pe Bible ezo senga biso tozala na esprit ya repentance kati na biso. Mwana na Nzambe zala na esprit ya repentance kati na yo. Toyebi ke ton eza mabe. Toyebi ke mokili tozo vanda, mokili tozo vivre. Eza tellement mabe. Mokili ya Nzambe eza bien, mais makambo eza na mokili eza tellement mabe. Ndeko na ngai. Zala toujours un esprit ya repentance. Okoko sala ndeko mabe, oui, ça peut arriver parce que oza mutu. Mais kozala na culpabilité, ko se culpabiliser te. Repends-toi, il suffit os luka ndeko na yo bobongisa. Osenge bolimbisi, luka ndeko wana bobongisa. Ekozala malamu mingi. Pe Nzambe akosepela na bino. Pe Nzambe akombo Nzambe kozwa lokumu. Ole okota na culpabilité, ole okota na ba jugement yo moko, mais o se repentir na mabe oyo salaki kola kosepela na yo. Mais totala ndeko na biso Judas. Bangono so basalaki mabe ndenge moko. Judas tekaki Yesu. Pierre awanganaki Yesu. Eza eloko moko, eza nyoso mibale eza ndenge bobaka te eza ndenge moko te parce que Pierre Judas teki azwi mbongo. Oui, mais yo wangani maître na yo. Jour wana na kati ya jardin wana tanga bakokanga Jésus. Batu bazalaki pour Bible communion sauté bakolo babe mais yo muto kataki litoyi. Ya soki policier soki nani bato bakokanga Jésus. Banga baloba na ye banga ba identifier ye po bayebaki ye. Parce que bazana nini bazana bangono so bazana façon moko balobi ke même façon ne ya ko vandela et lobeli na ye eza ndenge moko na Christ parce que baza tout le temps na kat baza tout le temps na Christ et lokola mwasi na mobali mususu omona ke mwana mwasi na mobali bangono so bakoma na batiki moko bangono so bakoma kokokana au fur et à mesure bozo wumela même ba justement na bino même mal koloba na bino e kokoma neti mani kokana même bilongo kebite bokomo kokana et lokola bat mibale ba camarade mibale. Bato bokokana baloba maloba ndenge moko. Oui, c'est normal parce que vous s'identifier. Vous s'identifier. Bakoyeba yo, neti nde toza na kati ya mokili boye. Bayebi ke oyo azali mwana oyo azali mosali na Nzambe, oyo azali mosali na Nzambe te. Parce que identité na biso déjà ezofunda biso ke toza ya Nzambe. Parce que elobeli na biso na ba ajustement na biso eza différent na batu oyo bazana bango na kati na bonzambe te. Tokozana na même langage te. Faut pas reconnaître Pierre parce que le langage de Pierre est qui même langage que Jésus-Christ. Parce que aoumela ki na Jésus pendant 3 ans bazala kana Jésus. Tout le temps pendant le ministère à Jésus, donc Pierre azala ki na Jésus. Faut pas identifier ye. Façon à Pierre ya koloba, façon à Pierre ya kovanda, façon à Pierre ya ko réfléchir, ba ko identifier yo. Et le cas mutu moko vanda na mutu moko sana mayele belé. Façon na yo pe et ko changer au comme lokola yo po komi ko imiter mutu wana oyo zala na ye tout le temps. C'est normal, faut pas identifier Pierre. Ndeko Judas atekaki Jésus. Ateki Jésus. Akei amoni ateki Jésus, yepe ayoki pasi. Azalaki ayoki pasi kati mboka nsete ayoki pasi te. Po Bible zo biso akendaki tina maboko ya banganga Nzambe. Akei kozongisela bango mbongo na bango, alibi na regretter pourquoi nateki maître nangai. Pourquoi na trahir maître nangai? Mais Judas a un esprit ya culpabilité. Malgré a regretter qui, malgré azwa ki mbongo abwaka ki. Mais suka ya Judas ake komi boma. Ake ko se pendre ndeko nangai. Tout en na Matthieu chapitre 27. Nazotanga à partir à verset 3. Alors Judas qui l'avait livré
voyant qu'il était condamné, se repentit et rapporta les 30 pièces d'argent aux principaux sacrificateurs et aux anciens, en disant: j'ai péché, en livrant les 100 innocents. Il répondira: que nous importe, cela te regarde. Judas jeta les pièces d'argent dans le temple, se retira et alla se pendre. Acte ya Judas na acte ya Pierre, bango so ba se repentaki. Repentance ya Judas na repentance ya Pierre. Judas à se repentir, à lebi na teki les sont innocents. Innocent na teki makila batu innocent. Ayi kozongisa mbongo oyo atekelaki maître na ye. Tozomona total acte ya repentance na ya culpabilité. Malgré a regrettaki, au lieu à continuer nazo jijete, mais etangamaki que c'était prévu que esala mabongo pour gloire en Nzambe se manifester. Il fallait Judas kakateka Jésus pour gloire en Nzambe se manifester. Oui, il était déjà écrit. Pour ce temps Bible toba Bible bi malheur na mutu oyo kozala occasion que mwana na Nzambe roteka mana canal na ye. C'était comme ça et c'était établi. Bande konangai. Yo mutozo passer na ba situation compliquée. Yo mutozo passer na ba situation oyo komi se koko se condamné. Yo mutozo passer na ba situation oyo komi ko se juger. Yo moko olobi na sali boye po na nini, na zongisi boye po na nini, ozangi na kimia mususu komi kobela na ba tension. Ndeko nanga ba tension nozobela parce que oza na esprit ya repentance te kati na yo. Ndeko nanga komi na molade motema, ozo bomba makambo ebele na motema na yo. Bimisa motema na yo, pasola motema. Sopa nyonso na se makolo maître ndenge Matthieu 11:28 elobi: venez à moi vous tous qui êtes fatigués, chargés, venez, je vous donnerai du repos. Ndeko na ngai kati na bonzambe tozo sunga na kati na bonzambe na mukie oyo ngai molimo na Nzambe atie kati na nga na oyo yo za nango to sangisi poto sunga na kombo ya mokonzi Yesu alokumu. Okoma mutu moko koma mutu na mutu ba stress. Okoma mutu moko koma mutu ya banini. Oh nini? Ba dépression. Ndeko na ngai. Fungola motema na yo ndeko mama ndeko papa ndeko elenge. Fungola motema na yo. Okoya kokufa. Repens-toi. Bible, Nzamba za juste za fidèle. Oui, conséquence ali sumu ezali. Mais amna yo ekobika. Okobikisa amna yo. Nzambe akobikisa amna yo. O se repentir po tiki mabe wana. Okomi kotambola na droit chemin. Ndeko na ko la musa conscience na yo. Culpabilité wana oyo tondisa minango et au moment na liwa. Et puis ce moment na liwa, okendeli felo. Okendeli felo, oui, je te dis la vérité. Je te dis la vérité au nom du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Okeli felo. Zala n'esprit ya repentance. Soko sali mabe, yeba ko senga bolimbisi.
senga bolimbisi nzambe aza fidèle. Bible elobi nzambe aza juste fidèle pour nous pardonner. Ata kuma sumu na biso eza mutane koleka ngola. Mutane koleka même elambo nga na lati. Même eza Bordeaux. Aza juste fidèle pour nous pardonner. Notre Dieu, il est juste fidèle. Dekonanga. Elo oni ezo kangamana, elo oni ezo tungisa yo. Elo oni ezo lakso ke lisumu wana, likambu wana nzamba kolimbi sote. Nzambe alingi basumu kimi alingi masumu te. Alobi basumu kito ye epai na ye. Toya koluka repos. Tomitika na se ya makolo ya nzambe. Tolela mawana nzambe tokende kotika mikumba na biso. Mikumba na yo o ezo peze yo. Mikumba na yo o ememeli yo ba dépression. Mikumba na yo o ememeli yo ba angoisse. Mikumba na yo ememeli yo tristesse. Mikumba na yo o ememeli yo ba tension, hypertension, hypotension. Mikumba na yo o ememeli yo maladie ya motema. Ndeko na ngai. Bible bi batela motema na yo koleka nyonso. Motema na yo nde eza moteur ya vie na yo. Motema na yo nde yango faut ko batela motema na yo. Place d'émotion. Mutu musu mona ka ba ibisi likambu boy tellement akoma fragile. Bon asali crise akufi. Motema ezo supporter sous-souté. Motema lâché. Ndeko na ngai. Likambu nyonso eza na solution. Na partager kana malendi simoko. Mutu aza problème. Avant nzambe asala mutu. Asalaki na solution. Poso ba nzambe kelaki mutu avant ba solution. Anga ba nzambe na omelanine. Nzambe na olia nini. Nzambe na olata nini. Nzambe na kolala wapi. Nzambe na kokende wapi. Nzambe na kozongisa nini. Mutu c'est tout un problème bien aimé dans le Seigneur. Oui. Nzambe emo mukolo na biso. Akomaki na niveau se repentir alobi Moïse. Na boma peuple oyo. Ngana bandela mokili ngana yo. Po mutu aza problème. Problématique. Bien aimé. Ndenge toza wana. Toza problématique. Nzambe na biso asalaka déjà solution après yokosala biso. Donc elakisi ke na problème nyonso oyo kokomela yo. Olo yo koma na ba dépression, olo koma dépressive, olo koma na ba crise d'angoisse, olo koma na ba hypotension, olo koma na ba hypertension, olo koma na problème cardiaque. Bien aimé, Matthieu 11, 28 elobi, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Repos ezaka kati na nkolo. Kimana makolo ankolo. Ata mokili condamné yo. Bible lobi, Dieu il est juste. Il défend même les coupables. Même si tu te sens que tu es coupable. Na situation moko yo salaki, ozo sentir que oza coupable. Nzambe aza juste. Yako justifier même les coupables. Il est juste. Bien aimé. Bible lobi, il fait grâce à qui il veut. Il est miséricordieux. Notre papa, il est miséricordieux. Nzamba za amour, il est tellement amour. Nzamba ko condamné yo te ndenge mutu ndenge mokile ko condamné yo. Nzamba ko condamné yo te ndenge ba tribunal mokile zo condamné yo. Nzamba ko condamné yo te ndenge justice mokile ko condamné yo. Bata mokili ba juge nzela ba condamné yo. Comme la femme adultère, ba juge nzela ba condamné ki ye. Balobite il faut to lapider moi soyo. Kindumba ne pese leki. Eza lokola yo ndeko na ngai. Mokile zo juge yo. Mokile lobi ete moi si wana vandaka na mibali te. Moi si wana vandaka na mibali te. Moi si wana za ndumba, moi si wana za boye. Bien aimé. Bala balika mpono ba kutona ngote. Mais yo koti comment koti o mikoti sina culpabilité.
Ce qui est bongoté. Tant on a trouvé bonheur na yo tende konanga. Oui, il faut Luka. Oh ça la choix est bien. Il faut ça la choix est bien. Jusqu'à ce que bon on se reconnaisse qui cause qui choix est bien. OK, kuna esimbité. Okufa. Non. Non. Ko s'équipabiliser te pour mo ki les autres juger yo les autres juger pour na vie na yo pour les autres juger pour na makambo moko boy songolo ndeko papa même non comme ko s'équipabilité contenu ya ba vie na yo relation zo simbate avant de basité mon garçon avant de basité tato avant de basité papa nangai ce qui trouva que bonheur retrouver bonheur te okufa tende konangai mais ko s'équipabilité te ko s'équipabiliser te comme paralytique wana 38 ans na piscine Jésus le binae lève-toi prends ton lit et marche. Ko s'équipabiliser te Bible biso ko koi telema pupola mabele simbanzela kende, c'est-à-dire lève-toi prends ton lit et marche. Ko tikala na sete likambuane kitisio mutu na se po bayeba ki on a Jean, bayeba ki on a Pierre, bayeba ki on a André, bayeba ki on a Joseph, bayeba ki on a Matthieu, bayeba ki on a na Jacques, bayeba ki on a Henri, bayeba ki on a nani na quoi na Thierry, bayeba ki on a nani lisusu na Michael, bayeba ki on a Michel. Bien aimé, au côté de équipabilité katina yo bon ce qui nzamba lobaki ki faut tanga mibali 1000 pour comment on a tout na destination na yo na destiné na yo osani yango yo faut siko mi côté si na yo comme un esclave ya équipabilité o s'équipabiliser pour mokile zo juger yo tika mokile juger yo mais tika nzamba juger yo ke mokile juger yo ndeko papa bayeba ki yo na Marie, bayeba ki yo na Marthe, bayeba ki yo na Micheline, bayeba ki yo na Mado, bayeba ki yo na Pierrette, bayeba ki yo na Jessica, bayeba ki yo na Vanessa, bayeba ki yo na nani. Hey, kombo nyoso na ko tangao papa ko s'équipabiliser te yango na lelo bat ba comme na ba problème ba tension bat ba comme na ba problème ya ba nini ya ba cardiaque. Oui mba miso pe bazana ba comportement ya mabe olekisi changer. Moi c'est pour supposer ba comportement ya mabe osana ba comportement mabe yango nzotanga pe mibali yango na faut zonga na esprit ya repentance mibali miso supposer na oza mabe yango nzotanga basi papa zonga na repentance onyoko liba na basi mingi zonga na repentance ya kolela mawanzambe. Mama onyoko liba na mibali mingi zonga na repentance ya kolela mawanzambe. Nous te recomprendre. Toujours te recomprendre. Oui. Azokutana na batu ya malong, azokutana na batu te, azokutana na mutu o azo se compatir, on a été pour battre la vie ensemble. Ça peut arriver côté ya papa, côté de papa de maman, ça peut arriver. Ou côté na mutu boza compatible te. Ils ont le kola yo la taka 40. Ba yelio chaussure 40 42. Mais non, ba yelio chaussure 38. Mais ma collègue au final na yo okoyo capable sur la leste. Il faut soit chaussure na 40, pointure na yo. Ah oui, je suis à l'aise. Oui. Ndeko nangai. Ko s'équipabiliser te, tambola mutu likolo. Mokile finga yo. Mokile chola yo. Lelo soko kufi, batana baroloba, "Eh mwana mwasi yo zoba." Eh mwana mobali yo zoba. Nyoso wana banoko mona po ani tatika kina ye. Omoni mokili. Yango na kubambo mabanga, mokili peka ye mtorobetelo maboko. Bene mekotala ka mokili te.
tala nzambe na yo na likolo. Yebisa tata, papa, quelle est ta volonté? Tala na kana ki bote, tala na komi na boy, na komi déjà na 100, na komi na 50, na komi na 60, na komi ke na 10, na komi ke na 20, na 5, na 4. Nzambe, vina ngai ozolobi nini? Kolo na onde ayebi destiné na yo. Ko se kipabiliser te ndeko nanga. Ko se kipabiliser te. Omoni Yesu ayaki kokufa pona biso. Bien aimé, lelo ko nyo kwa mana likambo wano nyo kwa me okufi. Okufi na likambo wana tango okufi oke perte. Mikolono na sena mo ekokite. Et pourtant s'il y avait ozalaki na vie liboso na yo. Tu peux changer. Babi oublier le passé c'est le passé. Oh non, ce que simbite tika mona simatala liboso kende. Yo kangami ko ozalo kwa ndoki. Okangami kana likambo wana ozalo kwa ndoki. Ozalo ndoki ya vina oyo moko. Omilingi te. Bazo nyo kolome oyo niko kangami ka wana. Oui, ndeko papa ndeko mama. Muta changera mutu za nzambe. Faut qu'on lela beaucoup plus na makola nzambe ko lela ma nzambe ko luka vie à repentance. Nazongi na sujet. Zonga na vie à repentance ndeko na ngai. Ko vivre na vie ya équipabilité te. Ko se équipabiliser te na vie. Vivre na repentance. Parce que ozo na compte à rendre na mutu te. Na se na moi awa. Biso nyonso. To rendre compte na mutu te. To ko rendre compte na père. Ni parent na bis, ni parent na yo. Au ko rendre compte na été. Au ko se rendre compte na créateur na yo. Binomi ba les jours wana face à face. Ok ko rendre compte. Et puis bino batu bo jijara batu. Bible epsi biso ne jugez point afin que vous ne soyez pas jugés. Ba juge mokili. Bulingi ko juger batu. Bulingi ka ko juger batu ole bo memela mutu soutien. O soutenir moninga. Mais yo ko soutenir moninga to memi ka jugement. Nana établissa que yo juge pour na vie ya mutu wana. Yo juger ka mutu wana. Nana tia que yo juge. Est-ce que Nzambe attaque yo juge pour yo juger baninga? Bible bien ne juger point. Afin que vous ne soyez point jugés. Yo comment na yo juge ndeko nanga? OK li felo. Na ba jugement no sel baninga. OK li felo. Tika ko juger baninga. Ko juger baninga te. Na place au juger pour na ye, prier pour na ye. Nzamba sale ngolu asosola. Abima na vie wana a se repentir aya na droit chemin. Mais yo zo juger. Yo ko finga. Bien aimé yo finga na vie baninga. Yo bilo binayo. Est-ce que so komi na suka? Au finga muninga, au la muninga. Vraiment c'est pitié et ça passe au mona muninga mwasi. Azo finga ndeko ne mwasi. Azo finga ye zo critiquer ye. Ndeko mama. Vina no komi na suka te yebite lobini ne ko komela yo. Bino bato bozara na comportement ko juger baninga. Ya ko finga ka baninga. Bible bi ne juger point afin que vous ne soyez pas jugés. Makambo zo finga muninga ndeko nanga keba lobi ko balukela yo kutu kozala plus pur que mutu ozo tsola lelo. Ndeko papa ko juger ndeko na oti. Pesa ndeko no conseil. Soko mona zo kate ke na mona ba prière lele mawanzambe. Nzambe fungole misu. Asosola ayeba nzela ni azokende azonga na droit chemin. C'est ça lisungi oyo komemela ndeko na yo. C'est ça lisungi. Totika ko juger baninga. Soki moninga boti na mibali 10, est-ce que kanaki na vine ke fa bota na mibali 10? Est-ce que vraiment tant ya bané ko vivre albi ke ngana bota na mibali 10? Non. Akanaki angote. Et ça circonstance est comme lié. Soki ndeko papa boti na basi 20, est-ce que etanga maki ka bota na basi 20? Etanga makite. Et ça circonstance à vie. Ndeko melié. Et puis na makambo to de makambo oyo eza beaucoup plus et vous allez na ba mabota. Oui, mbala simato ko lobela yango lelo eza sujet na bisoté. Et là lilendi na bisoté na premier dia lelo na le bikarake zala na esprit
il y a repentance. Non, il y a culpabilité. Ce qu'on a un esprit, il y a repentance. Pour qu'on hérite le royaume. Mais ce qu'on a un esprit, il y a culpabilité. Pour qu'on hérite l'ifelo. Enfer. Enfer est réel. Dès qu'on a l'enfer est réel. Paradis est réel. Royaume est réel. Bien aimé, il faut qu'on s'efforce de hériter le royaume. S'efforcer de konangai. De hériter. Parce que tous en mukilio est à bisoté. Mukil na makam nangwe koleka. Mais bisoto s'efforcer de hériter le royaume. Et en moi ne sengi biso. De vivre na vie à repentance. Tout exemple, il y a David. Azalaki na mabe belé. Mais azalaki tout le temps. Kolela mawana nzambe. Kolela mawana nzambe. Azalaki un esprit à repentance. Pierre, apôtre Pierre, azalaki un esprit à repentance. Voir même temps Jésus c'est quoi qui. Tellement ibike angai na traizaki maître. Mais maître ayebaki. Ayebisi bango ba disciple ba yakabi, allez dire aussi à Pierre. Boke no zelanga. Ba ke no zelaye est-ce qu'il fallait ba ke no kutana. Dis aussi à Pierre. Parce que ceux qui azala qui n'esprit à culpabilité. Banga jamais pas me mêler ça. Jésus n'arrête de les malobate que dit à Pierre. Parce qu'à mon avis, il faut l'on appelle sa Pierre assurance. Et puis église est tika na maboko à Pierre. Jésus sait que Pierre avec cette pierre je bâtirai mon église. Et puis Pierre a gagné qui va âme belé. Jour à terre, jour à Pentecôte, 3000 âmes et se repentent à cause de Pierre. Ndekonanga, repens-toi. Repens-toi. Non, il y a biso après-midi à l'élo. Ce que vous avez un esprit à culpabilité. Ce que vous avez une vie à ma bé, ndekonanga, repens-toi. Ce que vous avez une vie à jugement, ndekonanga, repens-toi. Soko zana vie moko sala rabatuka ou sala rabatuka mabe olelisaka baninga repens-toi. Repens-toi ndekonanga. Enfin que kola sepelana yo. Ozala candidat au royaume. Et puis tika mabe wana sala bolam. Oui, tata ko sepelana biso. Vraiment malendi na memeli bino na après-midi lelo. Tika lole continue kosa abino bolamu. Tika lole pambola bino. Motonio son de kono soso kolanda malendi si oyo. Lole continue kosa ele bolamu. Pona zloba chaque fois lole foot appelle lole foot anganango. Ndeko nangai kimena mokonzi za na mabota na bino. Kimena mokonzi evanda na mitema na bino. Pe molimo ya repentance evanda kati na bino. Ezwa isika na makanisi na bino na mayele na bino na mitema na bino. Ndeko nanga ole bomba makambo na motema ke na ngona baya na sene kulusu. Kende kotika ngona sene kulusu mikumba na yo kokomema ngote. Pierre alelaki Bible Pierre pleura amèrement. Aleli pena kufa. Ndeko nangai tondi sama na molimo ya repentance. Kola osepela na yo. Vraiment merci beaucoup na motono so kolanda ngai. Pe ozo landa ngai. Pe akolanda nga sima. Tika lole continue ko saela yo bolamu. Lole ko kisela yo ba posa nyonso mitema na ya motema na yo. Lole sekisa yo. Oui, okutana na batuka ka balelisaka yo. Okutana na makamuka kelelisaka yo. Tika lolio ba oyo esekisa yo. Lola esekisa yo. Nzamba salo bolam na kombo na Jésus Christ de Nazareth. Merci beaucoup et bonne soirée. Je vous aime tous.
wana tokutani mbala sima na nzela na lisungi na bonzambe tokutani mbala sima soki nkola bateli biso soki nkola zongi te wana tokutani na mbala ya sima na lisungi ya nkolo. Merci, que le Seigneur vous bénisse et bye.